Pamela. Azana 15 ans. Aoko qui sa 16 ans. Asala kana restaurant. Na restaurant na sala ka selon horaire ya école na ye. Ate zaka pou na 3 heures du temps ba chunanga. Allo? Ate na ma... Ni prate, ni tsekha, ni prate. Et puis maintenant, kaya di soupa ka? Hein? Bana? Ni prate, puis me life. Bana ta pour na 3 heures du temps. Ko pesa bana elengi ya boulot. Moi na nga moi si akel na ra boulot na restaurant. Hein, mon pas ça pour na 4 heures du temps, 5 heures du temps. Ba 5 heures moi beta mon na ba weekend. Mais na semaine bo akel ta pour na 2 heures du temps. Mbo mon eta na zo gagner. Eza pour na yé. Et servir yé na ko somba hamburger. Et servir yé na ko somba rouge à lèvres na yé. Et servir yé pour na ko somba moi mascara na yé, moi crayon na yé. Mbon wana servir yé pour na ko somba moi ba souké toté ka ba expression. Ya ba biye ho wana. Et permettre yé a tché moi ba manzaka na yé. Pour nga na ko ba no sombe la ke ba manzaka te. Na sombe le ba silite. Na sombe le rouge à lèvres te. Bana na biso ba zo kola. Ba lingi mwa ba via ba Adidas, ba Nike, mwa na soka za mukie, lokolope za la ramu, mukie. Mais mwa na soka komi kokola, lokole komi pe ya mikolo, mwa na 44. Mama neti nga mama ba na 5. Impossible, na kwa kosombe la ba na nyonso, ba numéro 43, numéro 44, ba priye komi likolo. Mais soki mwa na yebike, pona lata Adidas nanga, pona lata Nike nanga, il faut que na kende ko travaye, pona nzela travaye et ko permettre nga, mbongo nanga na zo koti sa, mama abiso ata salelinga fier, na kozwa mbongo nanga na boulot, salaire normal. Et so me permettre asomba mwa saki, asomba mwa, mwa elo kwa zan ango besoin. Mais lelo biso ba africain, ba mama ba congolais, ba parent, tozo la kisa bana nini, tozo sale la bana nyonso, yo mamo lini kola kisa mwa na boulote. Pour ma cambo tozo mona lelo biso moko ba boti tozo jouer rôle yo mo boti olingi ko laksa mona nde baluka mbongo te tozo kolisa bana na ba Adidas Gucci Versace mwa na banda muki a mesana ne lengi ya Versace a mesana na ne lengi ya biloko a talo a mesana ne lengi na ba griffe soki ba Jordan siko e koma na tamoko yo mama mwa na komo kola jeune fa komo kola ma belle pe bimi ka boye ba zonkion mwa na a komo comprendre que eh ba Nike na ba Adidas nange kiminga lo koleye munene a riti beauté nzambe lo poso chou le mwana lelo fort mwana comprendre que lo kola ba sapato nange komo kiminga lo kole komo kola mwana za na besoin a somba sapato lo kolo munene afa biso ba mama ba zaiwa eh mwana soka komo kolo munene ya mabele se binyi et sa salami mwa mulai tanga osengo ka mama eh na mwana ki Jordan mo baby mai sikato Nike ndo katelinga tu fino niya makelinga sombe na mbongo sombe lo tikanga makelele tant de bandits qu'on a que ça mon attique à ma kélélé l'ombre dans la kuna n'a en sombre l'on n'a bon en sombre l'autre automatique to comme il continue jeune fille ou azaki n'a pas dit c'est ma belle télé ni à comme il coquine qu'on s'y engage tonton à comme il coloca la la nami bali pour mi bali on a pas sombre la et babi loco ce qu'on moi n'a pas si est belé l'élo tellement biso ba botti to yebi passe n'a invité ce que robin mamoni to se va kola ki sabana base te base ya mbongo eza ko yeba ko luka salaire boulot ce que wana na base pour na biso ba to koli sibana mais eza na ba parents ebele ba fi ebele ba pare ebele bana ba so kata classe avant l'âge yo mwana koli na poto mwana 16 ans mwana 17 ans avant na ndaku no parents mwana kati classe elobeli yo lokote mais mwana mwa si so ka kati classe Elin Kolobanin a komi il faut saler la beauté naye. Poto lukaka mbongo na nzela ya étude. Mais soki mwana mwasi, mwana mukie, biso ba parents, ezala ba parents Afrique, ezala ba parents poto, mwana soka kati classe na ba 16 ans. Elin Kolobanin mbongo fo bana ko lukango na beauté naye, taille naye, façade naye. Ezo singa ki mwana asala ki ndumba. Bande ko nango to na kati ya life, ba parents to solo la na bana surtout biso bato to boti bana basi lelo to solo be la Dubai to solo be la ba fi ba so sala ki ndumba na kati ya Dubai ba mama nana ye bisi bino ka bino to monika Dubai me na ba mboka nyonso bana basi to komi ko sala n'importe quoi to komi ko sala buzoba o to koki ko sala te po moi si o azake atangi azana ba diplome yango na vi bande konanga ko senga kana nzambe
kozala mobola et ya bien te to sengaka na nzambe po bato balobite ba senga nzambe mbongo tite to sengaka nzambe nzambe pesanga makoki oye ko permettre nga na futa ta loyer na somba ko lia komela na bana na somba mo elamba ezipa mutakala parce que pauvreté kozanga ese loko mabe mutu azangi mutu to azana facilité ko sakana na ye tozo senga ba million te mais to senga nzambe oye koki na biso mais bon nzambe akoko kitata peso li boka ba million nzamba pesa ka mutu apesa ka mutu oye bike yo zana ba diplome ozana ba classe na yo ozombo ondeni pa nzambe nzambe nde nazo kende ko luka musala na ba diplome na nga nzamba zana posa bato baza ba courage na vie po o réussir. Il faut se courage, il faut être courage. Goy goy fainéant, abonga jamais na vie. Moutou aza goy goy. Yoko oyebi musala ma bo kote. Yoko otangate. Yoko likam makambu nyoso ko deblé ko sala ma futa. Makambu belé commerce, te kata mapa, te kata mbis. Baba fi, commerce ya soni na vie ezala kate. Bana basi. Commerce ya soni ezala kate. Ata otangite, ata ozali analphabet, oza illettré. Mais nzambe apesa kana kati ya mutu na mutu. Donc tout le monde de bosola na na kati ya life. Mutu na mutu asana dona ye. Mutu muso asana dona commerce. O lem sunga mangela na zana mote. Mutu muso ko pese kake 100 euros ya pamba, aboti se ngope 10000 euros. Pour la nini commerce eza dona ye. Luka o miyeba. Naza nani. Ninyo likambo nini ya malonga nzamba tie kati na nga. Le musu na zana nga makasi na kubomisa ba voiture. Eza la mwana mubali. Kene ko sala makambu ya ki mekanisien. Soki omoni ke. Ngayi, nazana nga mwasi kitoko. Nazana tayi kitoko. Nazana mulayi. Kene ko komisa le musu na kota ba maneke. Soki omoni peke. Nazama yye, leza très intelligent. Na yeba ka ko parle bien. Na yebi ko loba français bien. Na yebi ba lange bele. Oko ki peko kene sika mwoko boye. Na esika ba émigration ba koki ko zwa yo posa la ka interprète e futo mbongo mbongo ba luka ngona makambo ebele mbongo ba luka ngoka na kindumba te ba fille moi si na vie po oza la respecter mobala ye na vie na yo kutio stable moi si fo ye ba eloko yo lingi moi si oko ba no dépendre na mutu te o dépendre ka na mobala peso 10 euros a peso 20 euros ba si a ba sopeka ba chou ko lia mbongo mobali c'est bien. Mais yo moko pe fo yeba ndenge ba luka ka l'argent ko luka l'argent za ka kote ka nzoto tina magoda mais ko luka l'argent za na makambo ebele ozana mwa bilamba no ke na no Turquie osombi na mwa bilamba no na Turquie obani ko defisa taba mwa baninga na Facebook o defisi ba Irsil Moyo o defisi ba Leontine ba Nel Ballon d'Or o defisi ba la vie ebele musala ya soni na vie ezala rate soko za mwana mwaso za vrai chéri mutu akoyiko bonga kana na kati ya buloro yoso mona ya soni ba fio bozala na kishasa okoza la fio obua kama me okali ngaka na ta msu Thomson na coin na stade okali ngaka na msu biloko no malewa oteka kana na coin oteka kana mapa oteka kana mbiso oteka kana mafuta. Tout est à boulot. Na poto a mi bal na biso ba beta pe misala ba poubelle. Ko loko ta ba poubelle. Mais e foutara bien. Ko nika ba toilette e foutara bien. Tout ko bom sa ba femme de chambre. Nyon so na e foutara bien. Mais e loko komi ko boma biso ba fi. Le lozo mo na ba ninga basi c'est triste. E zana mawa. Ko mo na basi kitoko. Ko mo na basi kitoko loko la biso ba manuela loko la ba fi o bo tindela ki nga ba photo na ba video basa makolo kitoko o mo na mwasi kitoko ba komi ko ya ko sumbe na ebela kitoko nga manuela naza likolo ya mbongo komi esclave ya l'argent soki mo na mwasi a komi ko accepter tout na vie pour na l'argent c'est komi comprendre te ke oza nani qui est qui toi. Oyebite oyoza. Moutou ami yebi oyaza. Ako permettre n'importe qui te a lobané n'importe quoi. Ton n'importe qui a sa ané n'importe. Donc eloko ya li n'importe comment. Parce que omi yebi. Yango ba chou bozana katia life nanga. Il faut qu'on luka komi yeba oza nani. Soki omi yebi ba valer. Oyo nzamba tie kati na yo. Oko permettre moutou te a sakana na yo. Bande konanga. Kala to yeba ka nye. Biso africain. Kala tam tozo kola. Na lupamu na bino to la muki na tongo. Oyo kokuta nye liboso ya ndaku. Nye eza sini ya sorcellerie. Nye eza sini ya mvoutma. Siko koma mutu.
okomi komona ngo normal ba sumbeli ona munoko mais nié waneza na ndenge spirituel na ndenge to yebeli onga manuya na yebi ba voutement sorcellerie ozo lia sorcellerie inconscient donc yo zo yebate yo zo mona kana olia nié mais nié za voutement nié wana zo lia oyebi nié zo kene ko détruire na santé na yo et ça na ba fi ebele lelo ko koma ko mitu na zo libala bien. Mais les gens qui ont été appelés, ils ont été appelés à la terre. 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 Yozo mona l'argent, moutou a kabeli yo l'argent. Mais ba nye ou ba soumbeli ba ndeko na biso. Oyebi ma kambouni ni ba zui ba ndeko na biso. Yo moni l'argent sepeli, oui. Babi ou ezo nga la di bando bo sepeli l'argent. Mais spirituellement, ou e le ki katia ba nzoto ba ndeko la bo ebi amou. Ba bendyo loupemba, ba bendyo mabota, ba bendyo ba chance tout. O nzamba bongi sa ki po na yo. Mbongo eza na soukate. Mbongo eza na suka te ba chou. Ba vi oyo tozo mona makambole ki na Dubai ba chou na nga. Oye komeli ba ninga. E koki ko komela yo. Oye bi pourquoi makambo nyonso esa na nga na vi. Azar eza la kate. Oye komeli ba ninga eza message. Eza na ba fi ebele Facebook oyo. E bebi si ba vi a bato ebele Facebook yo to sali la. Et détruit ma vie à battre belé. Facebook yo et détruit ma couple et belé. Parce que ma fille à l'élo, ma jeune fille, ma jeune maman, ma jeune tantine. Au moins, quand Manuela a tiré moi sous qui n'est en rouge. Manuela y a salé le binôme, ma cible, ma kik, et ça a carboyé. Mbebozo le baka qui toko. Moi, ça boakama. Moi, ça danger. Ba chou. Moi, la sauce qu'on a vendu, na bende le binôme charisme. Na tiré le binôme, ma boucle de l'air, nana. Na sali mo ba bizeti na nga yozo anvie nga me le msu ngande na telemi li poswa kamera na kati ya konti na nga na nga na mbongo te yo ye bande ini parce que makiyaje bachou omone loko makiyaje mwa sinyo sazanga ka makiyaje te na nda ku bachou mutoko mwona manuela nga libo eme okwe na konti na nga na nga ka na deyo me na ye na sale li bino trafik e loko ezo bo mabiso na YouTube na ba Facebook na ba réseaux sociaux Instagram Snapchat, via trafic. Ba fia ba congolaise. Bon, lui, comme mon athé. A quoi, bino? Soki ka omoni. Marie va drink, hein? Soki ka omoni mouminga. Et là, vous voyez, ma biso trafic, te. Moi, vert, hein? Moi, mail. Pour ma biso, ba fi, mousou, ba na don ko simba vert. Oye, ba don ko simba vert, pese. Ana don simba vert. Asali moi trafic na ye. Azol ya moi raisin na ye. Moi, pour badra nyo sauté les alarmes, on a pembe bachunanga. Badra nyo sauté les alarmes pembe. Bolini ko envie. Moi, vert, moi, ton digi. Nan, moi, mbete, moi, ya pembe. Mouninga, tchè moi, ba raisin. A tchè moi, ba dollar, na ya tandi, a ou te ko lia nye. Wana tchè no moi, photo. Bolini ko banga ba fi ba lia na trafic. Moutazol ya kaka na mwa sani na ye. Azol ya mwa kamundele na ye. Ale mwa msou mwa nende ba tche loko. Aol ya mwa na fier. Donc, bolini ko anvye. Bolini ko anvye. Hii, nga pina kou malo kwa Manuela. Ndenge Manuela zol ya bonbon na lengo bien. Manuela zol ya reze, Manuela zanambongwe. Ya ya, ba fi. Ba fi ya ba Congolaise. Ba fi ya ba Kumwini. Toza ba fi ya trafiki. Fi mususu na poto a préféré foutre ané loi na été a fouti loi été mais pour ya rosala binoka tindika chakal on a kené galerie Lafayette et mandela zone le ki sa carte mais mouta le ki sa carte a fouti na kouté a na ba nyongwa 6 mois donc dans 6 mois ba bengané na ndap mais hier ayé ka pa lengi sa binou ba chou so ki mutu a gagné 1 million on lobi bravo ah nzambe merci nzambe
Vraiment, Nzamba pambola ndeko wana a gagné mbongo ne obeteli maboko. Panier na vie ya mutu panier zo circuler. Eloko ezo boma biso to komo lia nien. To lingi ko envier, to lingi ko mona bat na ma vie a lixte. O monika muninga mwasi na jeep na ye. Yo po linyo ko maka na jeep, ndengo mona muninga na jeep. O moni muninga na ndaku ya bien, mundele na sombelie. Yo po ke ko linga koko mwa mundele na sombelo mwa parcel, ndenga sombela ki muninga. Yaya. Na vie, vie est à courcité. Panier et circuler capo na mutu nyonso. Et loko eleki patience na vie ezate. Et loko eleki ko accepter vie oyo zanango ezate. Ndeko nanga ko envier ka muninga te po moni basili. Ko envier ka muninga te po moni pa kabelo. Yo mutu zana suki ya fro na kati ya ndako. Tant que nous sommes vivre en paix, que les kanga mouton na tchelio trafic à basili, ba make-up, manza kaka aboye. Pour ba fi moussou ba yela, biso ka manza kaka aboye na internet. En tout cas, yon penobi, en tout cas, fio abonga. Nzambe komi sanga kana koma le kwa ye. Fio pena zara na mbongwe. Fio atambola na mitu kacher. Mais mitu kacher a otambola ya liara nien. Mais yo liara pondu. Yo liara madesu. Mais ba ninge bele ba koma ko lia nien. Ezana ba te bele ba fi e bele internet to anvia. Lelo to komo mwona ba bilongi bele zo bima. Ou a kenara Dubai liara nien. Bilo kwa na to mwona mwona la fi a kin. Yo mwana mwaso za na poto. Fio na kine, ba fia kishasa mwete, ba koma kosala ba voyage a Dubai. Ba fia kishasa, ba lobi chine loko pamba. Bina bozo kamisaka na Dubai ba tbali ya nye. Bongo ba na baso ba sala ba voyage, première classe. Ba oke na chine. Na chine ba liara kakate. Na poto ba tbali ya kakate. Ezande na Dubai e beti. Na Dubai e beti. Men na chaki peyi, ba jara ba ndokye, ba millionaire ba toba mbongo. Ezara makamba milie. Milliers ni yo fréquenté et ça les belles bana ba milliers na ba Europe opé ba olia nié baza bazo mira masuba baza bande ko nanga basi message nanga ka Manuela na ba leki nanga na ba fio bolanda ka biso o boza na ba Afrique biso ba auto koma ba poto to boma batuté yo mwana mwaso za mwasi kitoko za na kin bokanisa vie zaka na Europe vie zaka na Europe tiè et ana ba fi musupe o vandino na Afrique. On vivra bien que les kamuto azana poto. Poto zamboka farti. Foto poto zamboka banyongo. Yo fio zan Afrique. Oh yo an via ka biso basi a poto. Ezana ba fie bele ba vivre na poto ko. Ba koma an souci a komi suicide. Ba nyongo e matangomba. A vivre ane a leste. Ba nyongo. Koto ndaku. Koto edef. Koto soki ma batwa mai. A vivre na pete. Moutou na parmi na biso na katia communauté na biso ba fie. Tozara na ba millionnaire te na ba fi a Facebook millionnaire azala te na Facebook mais to lukaka to debriaka mwasi na mwasi wa sana kati ya life nanga kende ko multiplier mbongo za nango kende ko multiplier 1 euro za nango sala commerce kozala goigoite sala commerce sala mwa likambu moko ya muki oyo ko banda ko kotisela yo mbongo za na revenu esaka kindumba te ko te kanzoto to boite. Et ça, il y a un bateau qui a vitrine. En ça, il y a bravo, et ça, choix, il y a des quoi pour nous. Pour nous, tous ceux qui ont conquis il y a 18 ans, ils sont libres pour ça, ils sont à l'ingi. Mais il y a un bateau qui a une jeune fille. Oh, il y a un bateau qui a sacrifié ma vie à Bino. Pour nous, il y a un bateau qui a nié. Oh, ils ont la film sous ces congolaises. Bah, ils ont la vidéo. Pour n'avoir qu'une rodia tout fier, ni ceux qui déboulent, ni ils ont la gravité. Bah, ils ne connaissent pas. Bon, là, on a battu sous tes bas. Ça, la mission. Oh, bah, ils ont le et ça, normal. Ce que ça, mon bol, il faut lier nier. Non, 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 non. Yo, ça, mon bol, là. Yo, mon tozo, lier ma tembele. Ozo, lier ma tembele. Mais, oh, lier ma tembele. Là, yo, mon tozo, quand ils sont pauvres. N'a lier à ma tembele. N'a lier à pondu chaque jour. Yo, zo, lier bio. Mais moutou mso azo lia soso, ana kimiate. Yo moutou o lia matembele, mozana bana non nandaku. Ozana mobali nandaku. Mais moutou mso azo lia soso, mobali te, mwana te, aza malheureuse. Mbongo e salarate po moutou azalereze. To mwana ba millionnaire loko la ba Michael Jackson. To landa ba documentaire ba Michael Jackson. Michael Jackson aza parmi ya bato ba zala milliardaire na monde. Tango azalaka. Mais abana ko envier ko za na liberté abana ko envier ko za na vie moko normal neti o yo za na moyo muto lia ka matembele yaya mbongo sala te muto za lerese o ko za na 10 euros mais o za na 5 ko le ka muto za na ba million boye bi kombele bato bazana ba ndaku ba villa
mais alia kana azana table ya munene ya manger mais avant d'aka yé moko na table wana a olia ma biloko na yé mo ni nazolia muto azate mais yo zolia ma tembele bo olia ma famille na bande ko na yo na ba camarade na mama na tata mais ma tembele zolia oyibi na hôtel obuki kana simalo pango mais mutu mususu azolia soso mbongo na ndenga zwa oyebi batu kombe oya boma po akoma na mbongo wana oyebi oyebi batu kombe oya boma totika ko anviaka kwa mvia keza la rabiente. To liyaka oe koki na mungongo na biso. To tika kota la kana mira ba voize. Ya lataki ninyo. Asomba kindenge ninyo. Mutu nyo sote alataka azwara mbongo na kindumba. Mutu nyo sote alataka propre ateka simana ye. Mutu nyo sote alataka propre azamo yibi. Ezana mutu mususu. Ye alataka me azam mamali kelemba. Alataka ye a defisa rabatu ba mbongo ba benefisi ya ba mbongo batu ba zongi selaka ye yango siko yazo aka ba benefisi aka sombe lamba ba o yazo defisa azo continue ko defisa ya vivre aka na ba benefisi donc vie eza stratégie il faut ko yeba ko vivre na stratégie na vie mutu nyoso te aganya aka mbongo na ndenga kimbumba na ndenga mabe mutu nyoso nzamba pesi biso ba capacité to na ba capacité pe ba pouvoir. Il y a comme multiplié 100 euros et beauté liopé 5000 euros. Mais au sein de la monde, il y a un moment qui va choubar la basse au besoin de la carte life. Si vous avez 100 euros, vous continuez dans la chambre. Parce que vous avez un peu de temps à la vie. Vous avez une fondation qui est en sala. Vous plantez avec Jésus-Christ de Nazareth. Vous avez la fondation qui est en sala. Et là, on y a son mouto à sa la cana vie. Ozu pena 100 euros, 100 euros en colo. 100 euros nan aya mawa. Nzambe, nan na posa la banote ka makala. Na sa la commerce à makala. Nzambe, sa la nga grâce, na commerce nan aya zo sa la en colo. Na longoli na 100 euros, na zuata 20 euros. Na 100 euros, na ke ope sa dîme l'église. Ope sa tana bofelin. Ope sa tana mouloko mouboui. Nzambe la 80 euros oyo na lingina sala commerce na nga makala nzambe pambola nga na commerce nzela na nga na zokende ko somba makala na nzambe fungwela nga banzela yaya nzamba pambola na bandenge bele muteki makala moka ndoteka makala o classé o cheba nyantaba o cheba suke zonga sima o comprendre te boss moko boeka na jipa kanda asepeli na yo muteki makala asepeli na yo na muteki makala bato bele ba gagner vie. Na musala moko ya yoka ki ango soni. Me lelo koma mutu na sosiete. Pona nini? Soki le ya musu abano teka makala te. Anga kutala na bosi wana te. Menzamba permeta ki yo. O teka makala wana. Po eza ki na mobali mwaza ena nzela. Oyo ki alingaka yako bongi sa vina yo. Bande kuna nga musala ki boi. O nga na za boi. Na prefere na nga mwana mwasi sala ta ki boi. Ke oke neko liya kaba nye. Po oko kene na lupangu muso oke ko sala ki boy ba chou na pesa bino taba motivation a vie. Oko kene na lupangu moko boye na koma na zamo na musala. Oyebi ke soki nzamba créé ozano mwasi kitoko. Kaka ndenge ba zwa na lupangu abato sala ka boy muniki kaleson. Onika ka kaleson ba patron otandaka mbetu. O comprendre te patron kolisa jeune garçon mwa kitoko. Mwa na patron craqué yo. Oyeba batambo mune bazala te. A moi, ba ne mo boye ba na mibali ba na basi. Siko yo boy moko bo mwana patron ka a craquer yo. Mwana patron ebi si patron. Nga soki na bali mwana musala ote papa na omi boma. Wana chote o comprendre te ba papa asali mwana ne plaisir a bala boy na ye, papa pesi bino lupangu, sombeli bino lupangu na jeep. Non okoko mana na ki boy wana pe li pamboli ya mutu eza partout. Li pamboli ya mutu eza partout ba chou. To tika ko luka ba vie apresse. E loko nyonso, il faut mériter ango. Mutu abandaka na zero, po akoma na 10. Mutu moko te, abandaka mbala moko obotami. Eza na bato ba zana grâce na bango, ba famille royale. Obotami okuti bo menga. Mais mingi mingi bato ebele, obotami il faut o luka. Il faut luka. Nga na yebi sarabino, nga manuela o na vanjawa. Mama na nga teka mapa. Mais lelo mama na nga bana muteki mapa. Mais mama muteki mapa koma na bana 4 na poto. Mama muteki mapa koma na bana 4 na poto. Lelo mama wana na obeta tokoli na mbongo mapa. Mais zalaka na ba mama musuta mama na nga teka mapa. Ba mama ba voisine, ba ngo bazoke winisa na ville. Mama boya ko sala kindumba ya preferé na koli sa bana na nga na tangi sa bana na nga na mbongo mapa. Mais lelo
patience ya maman nanga koboya ko envier ba ninga lelo maman loupang ou bien clôturé avant na kana ba divan climatiseur maman zanga kata 50 euros te pona nini patience et foutier na kimukolo bana soki ngana tindi te mwana msoa otinda soki wana tindi te wana msoa otinda maman abeta la matolo na bana na ye donc maman sala ka lisuta komaka avant di boue maman abiso avant na boue azo zela bana ne ba sanze le mbongo parce que na vie patience ayoka ka sonite atala ka gauchite atala ka droitite atandisa ki bana na ye bana tu baswa ka ba diplome wana mususu bibale bengisa ina poto wana mususu donc mwana na mwana azui grâce to bengi sani lelo mwana muteki mapa komi na bana 4 ba o ba salaka ba kindumba ba mama ba ninga mama na nga ba kota mabele o ba ponaka via ville via ba ya ba babwa kabango via bana mobutu ba kota mabele bana na bango ba otelenga na Kishasa mais mwana muteki mapa lelo ye o manela kitoko mwana muteki mapa ponga funa beti lopo yo comprendre ke nga na koli na mbongo mapa na tangi na mbongo mapa Moussala sonne za la rate na vie. Moussala sonne za la rate. Lelo mte ki mapa kouma mère boss. Ala tra siper, ala tra bijou. Nzamba ebi nenga pambula amoutu. Maman nga imagina rate ke un jour a okoma maman ba jika. Quatre bana na poto. Webi kombe le koko maman nga zana ngo. Maman zana a koma koma na 12 koko te. 12 koko eh, na poto. Quatre bana ba 12 koko. Nga mwona na pesye 5. Wana mususu, nele apesye combien? Nele apesye 3 to 4. Nika apesye soki 3 to 4. Wana olive apesye soki 2. Yaya. Donc mama komi na ba koko na bana na e a multiplier. Mute ki mapa a multiplier bana na mikili. Bashu. E loko nina ngo o ezo salake. O lingika oko ma place moko boe. Non. Malembe malembe. Muninga bali sepela. Muninga zui sepela. Mutu mati na vie, mutu fo regretara na vie, soko tche zolo likolo. Tanke o tche zolo likolo te chou, eko simba, mutu ako yiko tche pwen na vie, mutu ezaka nzambe. Lelo to osola, bome lobi ya bino na yebite. Lobi na ngape ba chou, o yebite. Lelo nga soki na bongite, me bana na nga o nga na sakrifye vi na nga, ya manuela na nga, na prefere na zanga te lamba grif, na prefere na zanga na nga ba liks. Na préféré na zanga makamwe be mena sala tout que mwana tanga. Lelo tanga lelo soki na réussir tenga mama. Mais bano to so boto yo. Soki to encadrer bango bien. Lelo bango wana pe ba botele biso mbongo. Mais po ba botele biso mbongo to vivre vie bien, il faut qu'on encadre bana na classe. Ko la ki sa bana ba procédure nzela normal. Ndenge ba luka ka l'argent normal. Mais lelo koma triste. Au moins à ma parent africain, au boti moi na noa kitoko, moi na komi marchandise à ma parent, moi na komi ko sala kindumba pour aller sa ba parent. Oh là là, c'est grave ça, c'est grave. Salaire du péché c'est la mort. Bande konanga, moi na oyo zotinda ya muki, ake na rako sale la ko kindumba, moi na muki zotinda, ake na Dubai ali akanye, po bino ba parent bo zwa kambongo. Non, vi ba gagne ango bongo te, yango moni bande kwa basi mingi. Ya ba ekolo mususu wana o ba landaka mbongo ya Dubai ya nye muninga mwasi soni wana akeko mi bwaka masuki na 7e etage soki mbongo ane zaki mbongo wa bien akwako bwaka na 7e etage ndenini ami bwaki po zaki mbongo wa bien te mama obi mtu soko za ko pambwa me na nzela nkolo mbongo wa nkole umelaka mbongo wa salaire ya kelengi mbongo monike eh ngai mbongo na ngamba commerce malewa lelo pe na komi mtu na bete la binono li solo tozara na vie mon na matete a l'époque ton ba voiture ba telephone ezalara mutu fo ya ko benga famini na poto fo ke no benga pa ya vie na biso wana na matete vie wana bandana boutique na ya teka ba savon teka ba sardine mute ki sardine nzamba pambola komi na cabine telephone cabine telephone lelo via ya poto via bonga fo ngoli sa magasin minene na kata ba kini mais mutu a yebi vie wana te lelo omoni e boss mais bato to yeba to yebi ndenge vie abandaka vie a gagner mbongo na kozala courage na vie fo yeba ko luka fo za na courage yo za muto lemba lemba mais yo lingi ba peso ba million million ya bongo ba chou hein yo lingi ba million otanga te
osala commerce moko te yo linika mbongo yela yo mama yango mona keza na mbongo eloko eza mabelo kwa mbongo akisi zate yango moni bato ebele ba simba ba kisi bakena koluka ba mbongo mbongo akisi mingi babela mabomba eloko eza mabelo kola mbongo muto ko yiko lingaka l'argent te muto ko ko koma na vie na ete ke naza prête ya kosala tout pour na l'argent non non ba chou économie mutu na vie foye ba kosala ke économie mutu soko lingo sala projet vie eza projet projet zo senga discipline na vie fo kozala kana discipline ba chou nanga yo zo lingo so ma voiture moko boye ya 5000 mais yo chaque mois okota ka kota ka ba magasin biliaka liaka na ba McDo oko kanisa 5000 mukoloni chou vie ezo senga discipline na lingina kanisa dans 5 mois na somba jeep nanga 5000 na osala nini so ina za mutu na kenda ba restaurant pamba na kati ba restaurant so na za mutu na kenda ba magasin bisomba somba na kati bisomba somba somba ta kisangala mama ba fi ba jeune fi comment na système a kisangala ozimo chaque mois boka moi sana odo ododi na mulangi ozo boka moi mbongo na mulangi ozo boka moi mbongo na mulangi so kwa za mtu ba euro so mbaka moi dollar no boka na mulangi ozo bomba ka mbongo ba chuto ko la ko bomba mbongo to koma na moi économie moi sa maye la ba ko gérer mbongo eza na base bele mo bala kabelo sen o lié sen o nyo so no ba chou bino bato bozana mibali bo banza ma mabala na bino pona ko envier ba vie ba ninga ozana mobali meyo lingo koma loko a Manuela nde mobala Manuela sala ka Manuela ba couple bele ba fi ko bo malibala na yote po mona ke Manuela la tara kitoko eh mobala Manuela na ki para Manuela kitoko ba mbashu bo mikosa rate bino bato bozana mibali yo lingo la na vie na ngapo mona ngana la tara bien mobala ngaki para nga bien mama biso basi ya lelo to koma na trafic timika chakali osomba ka kabelo no yo moko osomba ka mwa chemise na oyo moko osomba ka mwa caleçon e yinda yo moko osomba ka mwa legging na oyo moko metan oyo na Facebook merci mon mari eh hey, chérie merci je t'aime papa bana merci na ba cadeau ale bino basa mabalo yo botonda kento bolinga ko envier bolinga ko tala ba vie pa ba voisin obandi ko swani sa mobali na yo po mona ki Karim Biasaka mobali na sale la kaye yo po ngome mabuzo ba na ndengo mona na Facebook o memi realite ona na ndaku na o mama yango zo mona mabali zo kufa to rata ba mapambo le bele na maboko likolo ko envier to tika ko envier nyo sote zo ngala na Facebook ba chou eza or nyo sote ezo ngala na Facebook eza la or ba chou to za mayele mama za la ka aigle ko lingarate batu ba domine yo ko lingarate loko zo mona na misu e domine yo to ama kasi na trafic biso ba fia ba congolaise eh yo moi lo lemu na ngana tie piercing moi sa beta moi lina or moi sil na ngana tie moi lobelika moi manzaka ya yo ko mo lenga te ko lenga muninga te ko lenga ka muninga te pona iyo na ngana mtu ambongo na yo pauvre to dependa ka na nkolo santé oto zana ngwe lo beza important lo kwa santé zate to senga rande nzambe apesa biso to zala na ba bonne santé to zala na santé malam parce que mtu azana santé malam ezo permettre a ke no luka boulot ezo permettre a sala n'importe quel musala po a gagner salaire mtu malade to mtu azana koma impossible a ke no luka mbongo mais yo mtu azana bonne santé et ko permettre o sala tout au sert au faire voyager à Batou au sala ka interprète nion soni to singa santé il faut zala bien donc alors ba chou nanga devoir na ko pesa na ba o bolinga kanga elo kwa liboso ko singa nzambe mbongo te nzamba za capable a pesa yo l'argent mais a botelo le msu santé oyo ka ramote ma pasi ba pesa ba million mais yo santé so permettre te o lia mbongo ne se moté mbongo ba lia ka ngota mu santé za bien santé zo permettre zo lia mbongo na kimia donc to se ba nzambe apesa biso moté ma mo boye ya ko accepter vie o yo za nango mu kie o za nango to ye ba ko accepter yango ba to ebele na poto na kamwaka o mona zo mi yima yima enga mawe enga penza nzambe sunga ngai wabike des fois eza ma bea ba chunanga ba fi o bozara na poto to lo mwena ba o ya kishasa ya bamboka mususu biso bato to zara na poto o ebi ke zara li sumwe ya ko yaka ko deklara ka e nzambe poto e beba ba na poto bokoma ka poto e beba poto e beba poto akale zara ka boete poto e beba pona ko simba mbongo ba shunanga
et ça la rapace hein. Oye bi ke nga manula ki toko na age na nga. Na na nda kwa mnene. Na zana bana. Na zana santé malamu. Nzamba pe singa bana bazana bonne santé. Bachou. Déjà na zo na zo na zana nda kwa zana chauffage. Na zana nda kwa zo zana ko lia a man. Na zo lia na zo zana kwa manje te. Na kati ya poto oye bi combien de personnes. Basangi ba nda kwa. Basangi ma mbetu. Bazange sika ko pemisa mutu mais yonanga toza na bisika mais toujours tozo déclarer to lingi plus et loko zo bo mabiso e pote beba te pote za ka ndenge zalaka biso ba africain toza na problème sérieux na mutu africain a gagnera 1000 euros mais azo linga vi moko bo ya ba 5000 euros par mois yaya il faut ko vivre selon ba reveni na yo selon l'argent ndenge zo kota o chaque mois soto gagnera 1000 euros il faut luko bimisa mbongo yo ko bano bimisa chaque mois il faut ezala na se ya 1000 euros muto ko za te yo gagnera 1000 euros mais sorti na yo ya l'argent eza plus que mbongo wana yango zo mona basi belé ba femme celle belé bazo te ka nzoto pour na ni manque ya gérance il faut te bara ko gérer mbongo e koti na gagnera 1000 euros na 1000 euros nezo senga organisation na futi loyer nanga priorité na vie ya mutu ba fi o futi loyer na osiko lalaka o futi courant na yo o futi mai na yo po yango mteza très important bande ko belé o bozana poto et loko eza très important ko futa ndaku na o loyer ko futa courant ko futa mai o etikali ko zanga ko lia na ko melate o somi provision na biloko ko lia oye ti kalaka eza siko ba besoin moko boye oye komi ko lingo mi sepelisa mais eza la ka priorité te ba chou eza la priorité te mais au moins na mutu mbongo e koti ele ko futa loyer wana ba benga abino ba irresponsable mutu aza responsable mbongo tango e koti owe la nina futa loyer mais au moins na congolais oye alinga ko envier a vivre na vie à trafic mbongo neta mwe koti a koti centre ville ye wana bini mo pao ye wana bani ko somba babiloko a comprendre te na magasin mbongo sili o futi courante na poto ba tebele ba okata bino ba courant ba kati bino mai pour na nini o komi na merde o mi kangi na merde ya mo ba chubo en vie ka batute mutu muso azo lata kitoko ko le kayo mais yo zo vivre bien ko le kayé na privé na réalité ya za na problème o bimisi na ndaku mama mutu so ba bimisi na ndaku ba bengani yo na ndaku place la sa irresponsabilité mutu vina e komi na balabala mais tant moza na place ni zo bomba bosoto ndaku e bomba ka bosoto ko za na batoli likola mutu eza sans sa responsabilité e zo bomba salité na yo na kata ndaku nanga soki na za na eloko ko melate na zo lala na zo lia maya lobo po mutu aye bango il faut ngana ye bisa mutu mais soko komi fazer mutu to azo yeba olia kini no mela kini no sala kini no zongisa kini parce que vie est comme une balabala bande konanga na nyoso tozo sala na vie eza na makamusu eza priorité eza na makamusu pe eza priorité te ba Gucci ba Adidas e comme na ngomba biloko moto comme isko ko o sala na kamopo o lakisa batu so so alia ka e koki na mongongo na ye so ko yebi ki uza bien fo za la sire na yo so ko za sire na yo e lamba en euro o kolata o eza important e sipi mutakala na yo o sali ki ndumba te o leki mutu alati bilamba 10000 euros ba chunanga ba vrai chéri ko la te za grifte ko la te za grifte mutu muso azo la ta grif ya zo te kanzoto mais yo lati la mano ya 1 euro o yibite mutu kino moko sombe la mano ya 1 euro o leki mutu yo azo la ta bilamba afuti nda kute azola tazo te kanzoto na yetongo midi pourquoi poka aya ko lakisa tindika chakal bande konanga mutu soka bimi kitoko eza kitoko na ye mutu soka lati griffe eza griffe na ye rien à voir na yo mutu na muta luka ndenga ko sala a réussir na vie mutu nyo sa bota marate ka poto to souffra souffrance eza bien te souffrance eza la ka bien te donc to luka ka mutu tu na vie luka ke a sala moi business to koma ko luka ko sala business soko zangi sagesse nga nzambe pesa nga sagesse ndenge nini ya ko gérer likambu boye ndenge nini ya ko sala ta commerce mona ko ko luka to senga nzambe apia biso ba sagesse apia biso makasi.
toyeba koluka mbongo na ndenge ya normal toyeba koluka mbongo makila te toyeba mbongo moko te ke na zwi mbongo pona sala mtu moko mabe na o gagne ba mbongo na ndenga mabe na o gagne ba mbongo babo mengo musu ba koma koluka na yibi muninga na bank mbongo wa mtu na yibi na bank ya mwe komisi nga millionaire eza mbongo mabe mbongo wa bien eza mbongo mutoki bashuna nga na yambi mpaya ba kopi na nga ba ye to bima yangwana ngena kota kama vite fait to sola na bino nzambe apesa bino motema ya pio nzambe alongola biso ba complexe nzambe alongola biso ba vie ko envier batu accepter vie na ndengo ozana ngo parce que soki ozana bomo eza parce que nzambe alingi batu ebele bana ba million ba koti mabele mais yo mobola moko boye ozan envie donc elobi mingi ba o bazala na ba mbongo ba milio ba mobutu bana mobutu mingi ba kota mabele mais lelo biso ba mamilo to bana olenga mobutu lelo biso to a envie na vandi pe na kamera bo na pesi pe moi conseil na ba chuna nga bande konanga mbongo esala ka mutu te mutu nde mutaluka ka l'argent mbongo ko iko faire paniquer binote mais mutu nde siko nde azali kolwa mbongo mbongo ko azali kolwa mutu te koma yo mwasi kitoko ba sumbelo na munoko sia pour la ka via trafic to ko la kisana mokili na melaka ba champagne ezaka ni ba verre akwa ba fiango ba vie zaka bo moi champagne mulanga champagne ezokweya aloyo ba niko paniquer muninga pona ba verre ezaso ki ba 5 euros so ki ba 4 euros poka ekoti moi masanga moko boye moi meleli ba trafic e pola muninga lati moi ba bijou na ye mutna mutaye bindenga bomba mbongo na ye to yo ko la ko bomba to sala ka ba economie ba mama bana batika la 00 te ba mama bana bazalaka soko za na mbongo obombi mwa mpanzi muninga nga nazalaka ko senga nga mbongo ya bashu na yebiso ke na mpiaka me na koza la mpiaka 100% na mpiaka na koza atana mwa 100 euro nanga na tiena mpanzi pona bana nanga malade ko ikoya esengi kisi mwa 100 euro nanga ko permettre nga na somba ta kisa mwana ko anvia kate to anvia kate bashu grif et belé balata ba griffe ba kenda na ngwapi ba américain ba ngomoro ba kolo ba million mais bazanga atana bilamba malunga ko lata na tala ba bilamba musu ba millionnaire ba américain ba lata ka na préférer te lamba na nga 1 euro na lati bo na bimi bien ke ba star américain mbongo ekomisa bango ba bizengi mbongo ekomisa bango ba yeba rasute ba style musu ba bimisela biso nga mona mituni likambuni ba ndeko o kindokite na lata te na préférer lamba na nga 2 euro ko lata ka selon ba tuté mukolo to bozo ampe to vivre ka mingi mingi na yo remarquer ba fi to zo vivre pour na bisoté mais to koma ko vivre pour na kotala batu ozo vivre eh na sombe la mbo pour la mweza na mode manela o mona ngo sepela nango batu ba olenga nga to vivre pour na batuté vive ta vie vivre vie na yo ba chou sepela na lenga vie ko vivre pour na mututé yo ko bebi sa 1000 euros mama nga la ko soma jamais la ma 1000 euros N'a pas jamais la main 1000 euros. Jamais. Non, ça m'a raté. Parce que n'a pas de banan, n'a pas de belé. N'a pas de batan, n'a pas de 5. Et ça, c'est l'université. L'université, c'est un livre. N'a pas de foutre l'université à banan. Maman, faut que bon bambon. Les longs amants, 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 et ça va bien comme moi, niveau ya sena ou quand on sonne. Ba délire et lamba délire ya souki. Biso ba tobo ti toko sala ba délire ya souki ya lamba te. Mais ba délire na biso ça ke ba classe, ba na ba bête ba université, ba na ba bête ba niveau likolo. Wana maman na délire. Ou bien vraie mère, ou moni vraie sa père. Ou bien vraie mouta la mouta mbongo. Biso ba tobo ti bana, tozo bombe la bana mbongo na mupanzi. Tant que bana ba okene ba université, maman za na capacité au fute la mwana. Au moins, il y a basse au babang sanga. Respect à ma maman tout au vandi na ba papa. Au bo koti si ba na ba université. Bravo. Bravo na ba parents et belé boza awa. Au ba na na bino ba koti ba université. Au sacrifié. Au moins, la tata moura la tara chemise et lemba. Maman moura la tara liputa. Soki 30 jours même liputa. Mais à koli si ba na ba koti ba université. Na na besoin ba maman ou yoke. Au bon dima ko bota. Bon dima mi kumba na bino. Nzima ba seko na pantole toboka. Me mbongo na yo bon li pona bana. Mwana oke ne université, maman bimisa. Tala li boke alar. Pona ba livre ya bana.
Mais ma maman congolais, moi non, qui est une université, t'as là bas ça qui a Gucci, t'as là bas ça qui a Adidas, t'as là bas ça qui sont qui a bas griffe nini. Mais bas ça qui wana nyonso, na bas collection, bas sapato wana nyonso. Et vous foutez un livre à bas na tena bas université, bosa bas irresponsable. Ba maman sapé, ba tata sapé, ba oh bino bolinga bas via luxe. Mais moi non, qui est une université, osa capable de foutre la université, bino ne bosa bas irresponsable. Bato bolingi ba via trafic mais bana bazof yango zomona il y a beaucoup de bana na ebite na lobani ni bana na biso ba africain ba échouer trop à cause na biso ba parents bana ba échouer à cause na biso ba parents to préparer lobby ya bana te to zotala ka ba saki na biso na ba bilamba yango ba fille o bozana life na nga na clôturer life so bozana camarade to zana muninga o azala ka pembeni na yo. Aye la koka makambwa ko lata, aye la koka ba benga ba bagarre d'esprit ya forme, ya ba didas, na kenda ki mwa place boye, shida na nye pesa ki nga bote. To ana posa bato ba obakse la biso implice pembeni. To ana besa bako baye la biso ba fitilite te abilamba, ya ba sapato. To ana posa bato ba zoya ko pesa biso, ba fungoli biso sou makanisi. Place makanisi nye zaki bloke, mouninga mora yoko fungolo, amasa nanga. Wabi ke sou zana 10 000 euros, to sombi sombi ba terren, to sombi sombi ba biloko boye. Na kinkolo, to sombi sombi ba mabele, ba pembe na ba prince. Mabele wane ko multiplier biso mbongo, dans 10 ans. Mabele to sombi ba 1000 euros, lobe yoko ma 10 000 euros. Donc to ana posa ba maso ba fungola biso ba cerveau. Omoni masoba ba bana oyo, bana na biso ba otanga na ba poto, mindele bana ba système routine da bana wana na ba école spéciale. Il faut refonger la misu, il faut reboire la makamusu mindele ba lobe la biso. Donc on s'en a montré au que besoin de développer ma canis. Bon développer ma camarade memelo implice pas camarade memelo masolo ka ba saki ba Gucci ba nini ba jenda magoda kotonga to boinde. Donc ba chunanga garder personnalité na yo zala mobola teti eh ba chou mobola teti sovaka mobola teti sovaka na bete la bino mo li solo nanga ki mobola teti ba chunanga na bete la bino ponga na beta ka histoire nanga na beta ka histoire nanga mobola teti kande za ka mobola teti kozanga ba maquillage te ba chou omoni maquillage na suki. Attends, mon bola. Na bête, non, bête, même la histoire vraie en a. Mon bola teti. Nazaran et l'orote. Il fallait. Banyon, elle est qui? Au moins, la jeunesse, nazo, ça, babonma. Ba pousser ta ban, na kozwa kokota, babilo, ba sit, na commanda. Banyon, elle m'a kinga. Ben, na ben, na ndaku. Ba chou. Si on a Hollande, zalaka, comme on a bana. Ba kotindo na association moko boye. Association wana efuta ona bana wana za ba misatu efuta yo 50 euros par semaine ba o gérer bana 3 ans 50 euros par semaine bana misatu posa na moni komi bomate eza lo kwa punition ba pesio banda 3 ans ba futa ko 50 euros par semaine ba chubo ka bisolo nga su jeune fille na bana 50 euros par semaine ko mi diembika na comment ça ni. Na comment kata na ba suki na nga lo ba danseuse bien maquillée bien cils. Ndenga to tambola ko tambola no ko denda na ba ite o denda na bana no bana pe propre na poussette. Ba misu na poussette o tambola zo denda na o. Na kuta na nga na père ba petit na bota na ibala mi balé. Petit na ma nela ndeni ko e na mona kala o ba li fanto e. Moi, mon bal à cabelle, 150 euros. A final, 150, on laisse à bana na restaurant. Mais yé, a yé bite que 150, on est à, et bon, on a 3 semaines. Pour foutre en 50. Moi, mon bal à cabelle, 150. Y'a mon nom, on a sombé la bana McDo. Ba chou na nga. Nga pepe ka fiat. Eh, merci, n'a que les sabana McDo. Abi, ah, ok, n'a que bête en retour na centre-ville. N'a compagnie bino, n'a pepe ka ou ba fier, compagnie bise, ma compagnie bise pe na McDo. Moi, ça 50, n'a na mizuela ki, na tche na poche. To komi McDo, mobali wana sali mi père ba petit, to botane mi balé. Asso mi siko ba na McDo, asso mi ba na McDo, ba na ba lié, to lié, to lié. Nga pe ka mo ba fie, webi ka mo sika, yeso bando linga na mba sika. Ba chou, na lia frit, nzala frit, na lia McDo kala. Po 50 euro ane permette te na kota McDo. Me na lia ka frit, na nenga tini ka chakal. Na lia lo kwa na lingite mo fie. Fon garda toujou karizme. Me kati na nga, mo bola teti. Sa 50 na lia,
mobali wala ta père ba petit robot ami balé a someli bana mo bloko ole mo ba jiba na pe ba commander commander ngape na oliaka obika mo frites na tika pe tale bela frites na tika pe hamburger likola charisme mama tanga sili boye mo na lalele na maboko mo na ngamo wa muke Stéphane ayi muke amemeli nga Stéphane tina ndaku mama to sololi mo ka ba ki fier mo ko lo ba kandenge za lo lo ba lo ba moi mon bal a craqué alors bien les layo Manuela ne l'a pas vu les layo au monde on a raté journal les le zarabe n'a été obi que habi journal les le dans mon nom le roi nzambe ah obi que les layo eh moi mon bal n'a bien n'a pas la mobilité et tu m'as bien outé pour mon angali bal n'a la mobilité eh ah ma bouca n'a été alors n'a oui ça va rabe n'a pas n'a quelque part à bas côté n'a yo. Bon, pour un meilleur RKI, il faut accueillir. Accueillir, tu vois, comme on bénit dans le téléphone. Au kiti si ka voix, au kiti sa ka voix, au solo la gentil, gentil, gentil. Ce qui l'obé a yé, moi, 50 euros dans la wana. Car on a plus 650 à pesa kinga. N'a comme le quoi, on a 200. N'a qu'un sali, moi, ma provision, bloc à ma congolais, moi, j'y, moi, maï. On l'ingate, mon bala coûte. Maman, vie, c'est un sacrifice. Dépenser pour gagner plus. Kolinga muto ye ba faiblesse na yo te. Kana 150 ni na 50 sanga beti 200. Na kesi ko koto wa mama, mama na biso na mama ba yulu. Na sombi mwa pondu, na sombi mwa Thompson, na sombi mwa soso, na sombi mwa mulanga Jack Daniel a 30 euros. Shiu. Eh, na beki na yamba e na lamba jour en pondu. Na oyebi ba pondu ba lambe la mobali eh. Premier jour, mobala oya chi ya lia lo bokuno. Mama na lamba pondu mo na lamba na ba pondu. Na kalinga Thompson na tikela ngoku te espace te zika na zo kalinga Thompson na tendresse ma ekanga mala ki kalung te obika basa na pangusi pona ebika mvutima siko ezo kota eh mama mobali jour a lia kaka jour a liboso dia na ndaku nanga jour a ngope akota ka libala abomi adresse na ye to komi ko vanda ensemble siko na kute na mobali ke a o gagner 2000 euros na Hollande 2000 euros afuta salaire a 2000 euros. Na komi mba mo pauvre mo boy ayo lokota mo bala za na salaire a 2000 euros. Donc na tikala ko vivre na 100 euros 50 euros 50 euros nango na vivre ki souffrance wana te parce que propreté nanga na accepta ki situation na zala ki nango. Ko kuta na nande ko na zali ko kwa Moïse ya vie nanga na époque wana na temps wana. Na komo gérer de quoi futa. L'état a futé le de enda 100 euros 50 euros za pour jusqu'à manger. Ce qu'on de quoi na a futé la nanda. Na courant, na maï, mama, na on gère ni on sonanga. Donc, aya lo kwa, na komo, na don, na on som, don, na komo simba, ba 1500, na moua. Po na nini, li kamuse ko kouta mila na vi mande ko nanga, fo e ba ko accepte. Azar e zalakate, azar e zate na vi. Nzamba e binde nga pambola amoutou. Nzamba ebinde nga sovara mutu na condition passe. Yo mutu oza o na zana Afrique, o na zana place boue, ata na poto, na zo souffrir. Nzamba ko yoko salo grâce, na minute, na seconde. Me ko linga tende oke ne presse. Mbangu na vie eza mabe. Mbangu na vie eza mabe. Patience e futaka. Maîtrise, doucement. Avec Jésus, tout va bien. Na situation nyonso. Yango mouna nga mami na bino, eza na monde a rando. Eza la na vie réelle. Moutou, oyo azo landanga. Koza la moutou na sete. Ato zo passe moment de difficulté. Donc, message nange zake. Ozo passe moment de difficulté. Zala ma peka di kolo. Koza la ma peka na sete. Tan moussou soki na banay ko tambo la lokwa moutou moro boe. En lenge vie sili. Est-ce que moi na moukala nanga amonanga? Soki na banotambo na ba mawa mawa na ba kitamba la salite. Anga amonanga te. Ambe amonanga.